Haïti. Bon, ben, non, si, ben, non, je que nous faisons là, nous sommes, ben, nous sommes PD. La place où l'on va le bébé, bébé. Babi va l'union sauter, mi va le sauter, mi va le bébé, ça la va beauté, ben, nous sommes en monte, avant, nous sommes en ligne, mon. Que nous avons tenu à Simon, mon nom, Kima. Ma voti kamuli mwane za mabe. Oza mobali luka mbongo luka musala bala mwasi bota sala foye na yo vanda kimya. To sa paola nzambo kende na ona lola. Liwa vyo kozo oke ina yo. Kepe mana kimya. E siko keye mususu nzamba ko transmete yo ukoti paradi mba mongo zano na gata paradi. Me suki yo lobo sala kama mwukilo yo. Ki pedo to bula lifuni no pula mwukilo kama mwukili. Yo kukufa. Ndeka koza pede bongo. Ha, nandenge nzamba boma susa boma mukipo na Sodome Gomoro. Siko kufeli na kipede wana. Leko. E siku kuki. Musu kuta meka kika kaba kosa kie. Meka na mutu ana eba frekante pa mutu mwe. Kena kwa mutu ana soko bimina yao. Peso kwe. Soko bimina yao. Soko sikse mangwe. Akenda bwe ba bende lupe mba nyoso. Vine masha kasuzu te. Ako masu kia bimina mwase alembi. Soka bimina mwase alembi ya te makasuzu te. Pona nini bazo makasi nyo seke na tenebo. Yo mungu mwoto mwuzo kwa suko tele mate. Posa makasi mwuzo kwa kate. Zungu na kama mwasi yo me. Okuma kumituna. Ah, makuma bupona nini. Makuma bupona nini. Ah. Banubi maka na mwoto mwuzo. Pona mbongo tala vina onenge bebi. Ozo progrese pete. Basi wakuma kwa kima yo bandoto mabe. Okuma sikse zate. Vino ebeba yo mungu zo mituna. Pona nini bwe. Ozo sale fao mwuzo kene bosote. Pour l'année au lit, pour l'andaka bloc à Moki, beau socialiste, c'est à vous, beaucoup couffa. Pour au tic à nous, c'est à Moki, les mi-bali. Tant que vous avez qui s'en a bien, on a besoin de madame mi-bali, beaucoup de pédé, pas de marche et chanze bino. Boliko simba basse en d'abouté, basse au simba simba, bamote, pour la posa basse zila, bossala no va mouvino de mi-bali. Bamona, masana, masana, baling à la quai, un mot, bah devient, bah kepe, bah kekota hôtel, bah moi, salamou. Balinga pe basite mususu boka linga ka basite popote le kama linga ka basite linu kaka alinga banjoka za muwasi na imu bali ezana mibale be balinga moko balate balinga ka su basite bazana mibali ba mibali kaka be basi na bango mibali bayoka na bake bazo bima pona basa olota moto ndisi mandefu na munoko wana nyoso oko tala mama ndefu razango lokola mutu bazo kaze suki ndunda suki mafumbwa. Ozo yeba ke oye zani sumu Sodome Gomoro. Nana yebi Sodome Gomoro. Nzamba bumara mukini na kanda. Nana yebi ya mwote na Bible. Ata kutubana mikie. Ba yebi ya mwote Sodome Gomoro. Metan ozo sala Sodome ki Sodome Gomoro. Ba lobi mibali nyo sote. Mibali nyo sote. Mibali mwuzo penozo mwona. Soutu ba mibalo ba milinga. Ba mitelisa ba komande ti bana basi. Kendeka kutale kana simu mwona. Soka kafungolo mwono mwone sala. Ya mwoko. Oka mwekutu. Amemele wa malediksyon. Mambwe pele na vina yo. Mambwe pele. Yo mwa mwasi kutu kumaniti chel. Aza kutu kunati akipakote. Pwa hibi katompo kani yo mwoto koyeba. Soka bimi. Na bimi akebeti sani na lifuni. Na bimi akeba kebeti ya inifuni. E pele ya mibali wakoma na wangoba pele. Ozo mwone wana. Tanga zo bimana mibali. Na baninga mibali. Bazo salamu. Bazo bimana wangona bango. Azo pesa simu. Bazo pesa bambongo. Batana bazo bimane bata kisi susu bazo jo bazo ke ko teka ye li susu. Ye pe pedango andolinga susu pe basite. A koma kobo e fatige. A tele mara susu te. Koma bo soka ju mwasi. Mwasi pena ye yo lali boye. Oyo ka ye alembi. Po nani. Ba memi e puissance nyoso. E pa ba ninga ne mi bali. Mi bali ba koma soka tele mi. Li bo soa mwasi boye. Ye nyoso alembi. O lembe li ni. Fwe kanteti. Fwekate ba taloka na sima. Ozo luka nini. Nzamba sali yo malamu. Ajwi mwa sa tepe mena opo. Mwa si ase pelisa. Mwa sa zalawana po. Ako sa waposa na. Yo mwoni nzambe zoba. Oko mwiko kukene neko ninga ba ninga mibali. Lelo oyo luka mwa si boye. Oko makasi za suzo. Soko kutena mobali. O lingi mobali. Mwa si. Soko lingi mobali. Yebi saye atu ne otala ye na sima. Soko zaya kutoboka. Soko monika katoboka ko bimano na yete. Po moutou a seme vina ye deja. O ye biyete. Tango ko bimano mo balo a toboka deja na sima. Ifune sa la we. Ye ba ke vina we za frene. O gozoara mo bali bo gozoa mo bali vi o marchakate. Mo bali a touchakaote nandaku. Mo bali a sala ko tanda site. Mo bali a koma kanda kanda. Mo bali a sente sakana basa li bana mo boulou. Wana li founi li se toboka deja.
azana somo mwasi te soka zo finga mwasi soka zo yina mwasi azana ba ba nenga azana ba mibale abutu pe ba yela kaya la la suna mibale abutu sentimo ya mwana na ndenga mibale na bo mwasi bwazo mono ndoki ato vandi na yewana okome keko ya azana somo te kontole lifune soka boika kolakisa yeba kaza lifune toboka mawa tango yele mibale bo tshanze soki bozaka na mamboyo bino na nzambe na mino un jour bo témoigner un jour bo ki ne peut qu'en faire mouta limbi simino azate mutu pa lobi ke na limbi sa kibino azane pété bo ki ne ka faire ata bo zote ya wana bo ki na mino ka ka faire mouta limbi simino azate po mambo sala même nzambe muka regeta ka bo za ba pima pe makasi bo za ka ba pima bo ki ka na jima yemu konza ba jiji bino ba to ko yoka na mune ya sala a misali ne ta komie ti mwana mwasi mibali suba mo sepela ne bo teleki tant que vous proposez un bon voyage, vous avez un peu de temps à faire. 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 Vous avez malédiction na yo mtu zoli ambo na ye okota na malie na ye ya mabe bo bwa kaka ka bat bunika kana bwa kana dia bo ye basika mbungu zo utate ba bosi na yo na ya bali ya bando kya minene ba tata mikola mindele o ba tobola ke lifuni ba mbongo ane utaka na monde tenebre tango ba kupesa ye mutanga pesi bino su bolia bino bolia mbongo ngotande ba vieko ba bukoma tala lo yengi o mona mobala zo bude mwa si pe no mona mobali bote ne ti mwa si azo atango mi sala asala rapeta ke na kayute po pwete bilamba kombo ala ta bilamba ba 1 million bilamba ba 10000 bal droge si mara su te do ba mwa ko kangela ngo so ko mwi ka mutu po pweta zo so mbaka bilamba kombo lifuni se toboka lifuni toboka so yo lia mutu oyo ba tobole de lifuni yo si ko lia ka mbongo na ye vina onenge ko koma yo pe mutango okoma ka mutarando mutu moka ko swana muta kubunda vina yo vwe vasakate frenage makasi omona vina yo lo yenge moko kokoma na moyo moko mutu okozwa ka mikoko mo finga no batu dali vidi molimo kaka o lia kimbongo ya mutu atoboka ya lifuni ba pede kubwa ka bwa ka bango kaka mutu mo babwa ka ki mutu mo ba mafuni toboka akuma ba pede ba bima na mibale ba mo bima ku na ba ba sana zoe ba mama zo salate molimo ka obima na nina muninga mobali apopoza ka molimo esi ko za oyebi ke na bima na mobali omi yebi na yo tala ne ngokoma vina onenge koma ba mbongo ba tozo lia lia tala ne ngokomi si bino bozo komprendre vina mino sote boye ba mbongo ne si uta ba mbongo uta kana monde ba misusu ba nguma bazo bimisa mbongo misusu ba mbongo banani bazo sanza ba lezi bien ne ba marabasi na basi bateka milimo bazana wande bazana ba mba demon personne ba bonga na lelotin ba ngofu ba bonga na il faut pe na nganga na bango ma has ba sacrifice ba ngo ba pesa ka ba kokisa ba sacrifice ba ngo très bien jour ka ka a ko sala ge moins de hair ba ba lia ye bo mona ye mona nga ko ya na internet ko le la wana akomo ko sa bible na somo sambela na ngala tiki na ngama ka mon joka akoki opesa mutute ma wana bino nzambe akofrape bino moine bozo kita bozaki bo mati bo sala neti bo kila ngwe koma ya bino bo kiti bino ne bo sila ngo ya bino mutu ya kongole umela ate soka teki ya kia simbi kaka oyo kaka na deza ye moka ye kilao aye ko beko na ta simba ki continue o yo za angle o yo oge lobela na angle continue ti okota ke ona lo yenge ba ba ki kende omoni so suka na yo ozwini boye ba o bozo sala bino o boye bilo bozo sala boye bilo ko bozo sala bo luka mbongo bo luka sise bo luka bozala na ba vi bo luka ba tuba sepe na bino bo kwa ba Jesus ya se mais un jour mi balo yo ba tobola bango ba sima bazara dia mi bal mo ba teka bango na tenebre ezara bango susute pour un simple mo balo nzamba créer Nzamba créé l'homme a créé mon bali na imaginer na idée na yemo kalobi non na créé mon bali a créé mon bali na façon nyoso alobi non fona baksa moi si pembeni na ye po kuza posa na ye mais soko moni nzamba sali ba yele ni wana moto yemo ko mon bali alobi non
moi si nzamba tsaki moi si nzamba da zoba il faut un luka mobali ndeko ndeko na mobali to sa bolingo Sodome gomo o nzamba bomela mokili yebake mobala bongo soko zo bimana ye ezape yopo koti na alliance ya mobali wana po mobala na batuba bimarane ba nan ba ta ba alliance ba ta tenepwe ba yaka ko seme maka mabe na njoto na ye so soki oke bimana mobali wana ako freno vi ako meno vi ya liwa ako memo ba vi di makambo soko sala kama kamaron pa erreur. Peut-être il n'y a pas qu'à tenir qui conscience t'es conscience on doit s'habiller mais aujourd'hui peut monter le bien non n'a pas ça la peine à emboîter mais ceux qui ont mon consommé va peiner que non n'a pas ça la mon caca mon colo au ma bec ou elle a eu à tout qui va délivrance à tout ensemble à tout communal il y a pas qu'une somme à l'imbécilité parce que bino au ma caca n'a pas ça la moi je n'ai rien à bon à la bonne année ben si on s'en bénit dans un azo y est pas qu'au y est bien go ozo yo kapi bazo te la ngo eza mabo yo kaki me ozo yo kanu balobi ango na bible pe ozo kama te ya pe bazo lo bango kosala ngo te oza mafu oboyi kotika po lingi ango me sikoyo tangu yo kolingo ya panza benzambe pa kolimbi sote po ayebe yo kaki ango boyaki a olimbi sote a to simbi bible ya to boke kaka mfer boye baka batu osala kama mbwana ba pede ya mibali batobola mno mafuni bokoma mako pente enyoso mu pepe kota bino boko ma demache basi bolinga ka sou basi te boko ba soni soni boko ma muneta o pede mais yo mobali ba ebe oza pede ki o komo sala ki pede ya cash cash pona mbongo pona ni si sala boita e fonga meza de fonga ma ko ba tobola ya ngoli ko la mbondo deja diable sa satani na mwa sakani na mwa komi kase. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un chien de chaque topo, il y a un boss de la société qui a un tas de boss, des boss, il y a un tas de chien, donc on va accepter dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Kumba, Congolaise TV, vraiment, vraiment dans un chien de chaque topo. Il y a un boss de la société qui a un tas de boss, des boss, il y a un tas de chien. Donc, on va accepter dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, on a parlé de l'Elengi ya Kumba, Congolais TV, vraiment, vraiment dans un chien de chaque topo. Il y a un boss de la société qui a un tas de boss, des boss, il y a un tas de chien. Donc, on va accepter dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.